Nazano caisse hérité na caisse ya fait école. Moi na linga été. Bango nazana na mouvement vana kota prison nazana na jet. Ba salela nga des lettres moko ya rapide lokala moni ke na du problème. Ba faire chier nga tu vois. Ba salela nga lettres moko que non déjà pesa qui est de suspension. Vasco m'a bien la yédia. Abandonné. Ba abandonné nga ba tika nga na makambo nga ah papa. Ma mneto tout sala na se futa magana se. Gigola ele Elizabeth mwana. Tina sala kango ba tunanga tu ba fashaki. Oh. Oui. Batunanga ba fashaki mabe, babi non, comment ça la vidéo? Makambu ya ngai na ya sheta na okese. Eza ba makambu, eza ba département mo différent. Oh ya salanga ya mabe, ba sundulanga na kota ba prison, ba nini. Wani eza makambu susu. Na makambu matanga na lele gi fort. Donc Moïse chauffeur qui na Mercedes. Moïse chauffeur à Ketch, à na Mercedes. Obed a ibi pe kokumba. Mais maîtriser volant bien té na kumbaka va permettre quand échange quand ah ça l'échange à volant nga sikoyo na zu leta ya okota na Mercedes na ke rapporti na Ketch ba muni mba expliquer nga ke meka koyi donc mutapusa voiture azana la liberté bakanga yo bakanga nga inde yo moko nga moko na puso mais batu musu batika bakanga bango nini ba mona ke yende star yende makambo te yende mbongo nde bima yonde muto no samba ba yebisa ngai ke mettre na ngamba ta Richard Mundele ah Richard les lisus Richard na zope mwana moko ya mwasi ayebani te Melissa sana le direbo na kitoko na zuwa na mwasi oya yebani te papa ngapi ni na yabe pina ko pina formateur ko mama ibola Melissa Melissa sana beta nzembo na Melissa mwasi kitoko base makambu tu le direbo na kitoko batu bayate obanda bango mabe invitation pour la ardoise mais avec divers invitation en bois netika kabasali ya mona Joseph tata maboko ya Yesu grand menuisier invitation en carton na ba fololo nango jardin d'Eden invitation ya boy bongo ya mukolo fait tilata mabe maison divers abosali binote a tcheli binote promotion ngolé ya pamba maison divers vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. Travail ça ma casse. Baya bazoyemba biso plutôt se préparer déjà ba générique ndeni to sala ngai na frère na ambulance na chanda donc voilà. De boire charge album. Si. Ah, merci à moi batu mingi bakamwaki bakasele msusu merci auti ozonga il y a pas longtemps vous avez dans la team olongwaki ozongi mais batu bakamwenenge héritier à Mimiosu na poto vraiment est-ce que tu t'attendais à cela? En fait batu bele balinga été na zonga mouvement surtout batu mingi ya la team balinga été na zonga mouvement muto alinga nga na zonga na kati ya la timwata ezaye moko la puruka bombo claque yende bena mutalobaki ki na lingi Bercy azonga parce que na yebi ba kamunini onga na sala na Bercy donc makambize belé notre salité donc tozana kosa nostra et puis na pesi sou merci ya mingi pena merci ya beaucoup na ye moko kala héritier watanable parce que ye muto alinganga na zonga mouvement OK c'est ça là donc à l'axa pouvoir mourir autorité quoi devant ba fan parce que OK c'est wana isa lowa wengeti la team what isa lowa wengeti ki wengeza so ba fan ba bona bango ba boy yango moni pe to ba brata pe ba makambe bele ya malamu likolo ya ba fan ba dirigeant na mouvement mais wana siko isa pena ki la kosa no so ka lobi non soki mo ka lobi oui et puis oui na e pona Bercy bino mo bomone tout au bêta ba martira tout ça ba conseiller be tout livrer na kisasa ba to ba comprendre que elo nini ko sano ça alinga ki Bercy azonga na kasa mouvement donc c'est ça donc yi mo to ba na dernier mot ya pour l'orchestre si en tout cas ba passer belé ba Hollande biso en tout cas de partout nous saluons c'est également Magoza Nzungu hein l'intellectualisme Magoza Nzungu, on te salue frérot, l'espoir, hein? Congo a l'obéissance a besoin de jeunes comme yo, te salue vraiment en passant à travers cette émission, le vénérable
le maître choisi Matata à travers cette émission. Mais on a fait dans la calate. D'abord, il y a série tout ça là na jet set. D'abord, a choisi Matata. Aïe, là, au moins, après ça, bon, pas ma fakala. Bon, non, ma fakala, vous en bon, on a été par là. Guilhem ma fakala. Ne a besi no bilele ya be banana e pari yango to somona na te pari yango yo za pari ya kota ba soyo umene na pesi be na mbote choisi matata vénérable maître choisi matata ata kaya merci moi deux fois te ya sala ba fatigue te ya be na mona paquet ya en tout cas choisi matata nanga maman. Voilà, la biso ébélé de partout. Choisi Matata également. Na PDG Tanguy Brice Lolendo, balobi bâti service PDG Tanguy Brice Lolendo. Mais là on a là no lui mais maman pas PDG ko. Pour choisi Matata déjà na yebi na ngai mais PDG siko. Tanguy Brice Lolendo. Il y a Lolendo. Rambo Zoli la mabe. Mutadigala la charge d'animation ya Afrique Mbimba partout dans le monde hier. Nazoli la nakuta na ya Lolendo ça l'a bien. À ta première mission donc voilà. Le PDG Tanguy Brice Lolendo également assis à Molex Aigle Noir Hollande Bisso en tout cas pas juste Simba TTC Mamé Miline Zemba tous peuplés en Betolo Hollande Bisso également merci ko il y a Gobelisha vous êtes partout dans le monde en train de nous suivre Cynthia Maeta la couleur d'origine également Jennifer Maeta la pistache la maman de Sherazade et Jason que nous saluons à travers cette émission. Merci à moi. Lélo, nangai pena to faire comprendre à Batu. To sous la penza lélo. Mission nangai pena faut to beta pena mal solo. Batu amona aka Bercy, c'est comme si Bercy a outi mbalamo on dirait plus a outi na jet set à faire rigola. Maison mère jet set la team jet set maison mère jet set la team libanga la team. Tini lélo alors que Bercy a mon un parcours aussi. Parcours Moulaï, makasi. Pas la monstre d'amour. Nangi pena lelo tozolo ba mais un moko illustré biso ba cri na ya liboso. Sérieux wana ba obayebi. Nzuzi. Ouais. Racha Bondo. Des fois manda na PCP champion Richard. Ouais, Maître Richard. Moli moniza na kimia Mbata. Tango ngi etala ba obayebi tolo. En tout cas tobandi pena na école on est Bercy à Mwana azo bois comme ça animation na ba jantamisi lisimo si azo pesa ba cri ti et tout bandela biso no histoire wana pena tobeta ba bayebi to mais ba bayebi parce que ngandi vena mutu na olo bango rambo na sala ba animateur belé na mbuba ba telima makasi opena bomoni ke baza ba danger ngandi muna sala bango. Il y avait un peu de gens qui ont pour les père, na père nanga ina tchaki père na ranger na e donc na ila épé trop yimo pa ebi et puis épé aloba nanga likambo na simbango tilelo ayepsanga yo za grand animateur partout na ndo kendo tika ba plan ye quand aloba nanga mwana mais bil pe na pesa épé ba plan belé na balusela ekutu na ba plan Bob Denara ebi Soukami. Bob Denara Koba Chagazula ebi Bob Denara Koba Chagazula ebi donc ba venanga jise kandolo ebi ba papa na TJ Terence ba ebi ki ngai Bercy na zala na fournisseur na bimsa bakri po bat balo ba mingi ke vexa créate mais ba kiyo sala ba succès na ba okesa ba tu ezanga na sala ngo ndeti ba créer ba bila yana ba Tuetu banu bani bana lulu wakadusha di kunimato Bwanchini bakanisha baluna Dulonda mujindo Bwata dukanse bone moro kadila Tulunda yezelu Ngana zuwa muna shanshangu Nayana nguna Tuetu banu bani bana lulu wakadusha di kunimato Aboka nguna remix Naboka lango denar ganga Naboka ngu kutu na pa chanta Chanta lubi Oh mais vous êtes crédibili Tingabi na balusangu Ezara Bill. OK, on a changé mon couleur. Na pesa Bill bakri belé de na bando me ba plan ya pesa na mwana mboa chenga fufu na lié na restaurant na bango wana pour le pango na bango pesa la parking ba car na kimbangu wana na Kingabwa na veni Kingabwa na zande amoureux wana na pesa ba plein belé na Bodrick frère na biso mo ya Moulaï Bodrick et Bodrick pas à l'animateur na pesa ba plein belé mais toujours on appelle ça bon conseil pour bango balingi musique mais balingi musique penanti mais balingi musique
bana bali musique bali ba Botrick ba frère to travailler na bango balinga musique mais balingi musique tende musique eza donc ni na cha boy wa kula zo comprendre que na balingi musique était ndenge musique isengeli ezalela yango moni le biso to linga na biso ndenge musique ezalela ki yango ti lelo to komena ba étape to zana donc na pesi batu ba crier belé na sali pe trop donc eza non ça nini yo pesa pe na bato ba au moni ba plan ezala mingi so komi ko boka ngo koloba mutu mususu place ozala moi le cause diminuer tu vois tukumba responsable hermo na ko motakaka mais nazo zonga na point na po bana ba koli bana ba komi na ba 20 ans donc na lingi sur beta musique ba ventirité na pesa ba janta ba so désolé kelele bubuka tata mini ye gauche ma même matala mala fuma droga mio ala mimi na nganje deme ba biloko se belé e belé na pesa batu o bena rambo o ngiringo tebenga nga buda dans pena rambo animateur pena ki soko cheto che ba chaka tembe ti lelo bazomona na terre wala pari ba chaka tembe na ngi sikoto bandara ba cri na yo et ça la succès de Monstre d'amour jusqu'à la team Crio et bimisanga le banda pena pa ya Monstre d'amour eza na siba ouais kuna salela ngo na sidia kesi na sidia kesi on pa na Paris ya riba kuji leo mbuma anga besina gena peta banasi na gena peta banasi bandeko oka na komina peta banasi bandeko na peta banasi na mela ki masanga na liaki yo na peta banasi na bina ki mizika kitira baby ye kominga kosonga pale mie kominga kozonga pale bandeko uka na ibisi na sisi kala malamu ngana ke pale na sia tomboki afashe asiliki na sia lingi na pesa kaka na asibayo iloko wana tango bima kaka ba batutu balobi mama awe sili Eclipse aye tout ngana ye tout yo lumba baba kidi ya tout ala mama lumba baba kidi et puis m'a peine appeler ça Eclipse Fox o pakoli mafuta na pakoli mateka na pakoli la ba mateka lipa mwamba mais na féliciter Eclipse pe ça va quand même et pesa makam ça va quand même ya ngom te sala ina Monstre tali et ça là pena que Monstre moninga lobi non tipo yo tozwa iponga na sala test na yolo tozwa e bazwa Bercy nga na koma ofanda pena pa Monstre na palais kanka wana si na kanka wana je me rappelle bien na koma ofanda pena pa ka obenga nzembo na ndako ki alambi madesu sanya Bercy za wapi sanya Bercy ngwana donc ngapa na koma ka mwana palais ninga zozwa bana na biso le mirail fleti apesi bango mbote bana apesi bapusani bakomi mikolo mais naza toujours vie na bango wana bana yaka obenga nzembo donc ngape na koma lokola troisième mois na vie na parler pena donc ba mbutu so na bimi na reta na kengili azate faza o vazate na sota mi mkolo mususu na yana sauter na ko kitagi na yemba bon tu vois ce que tu fais tu vois obenga nzembo merci beaucoup na ono so yo sala pona ngai et puis azala fier na ngai azalaka fier nanga malgré tout oyo eleka esi eleka na bapichu concorde na pesi mbote esika azali azapa wa pichu concorde ouais azape ouais donc oyo elekaka wana esi eleka ke Bercy akufa etunana donc ezalaka makasi osalaka eloko mpenza oyo tolobaka mavana koma na wana na otunango rapidement mais okutaka animateur nani jesak osi azalaka te wana deja chipo oyo azalaka su te jesak azalaka te jesak bango balongwaka bakendaka pa V4 ouais donc kese peni ninganaka ekumaka na moment moko donc ya mabe parce que ntango mpo kese ningani so kese ningani elingi kweya leader akafoxaka fox na po etelema ntango akajwa Monstre azo renforcer fox akutani mpe na mjomo boye mpe Bercy aza mpe esprit mabe akosangana te cric allez totombola kese po kese tombomaka yaka mabe yaka pena na moto osakana te tanaka tobeta ba Olympia di Paris plein bato batonda plein tina likolo ale pesaka na ikanga Paris donc ya osakana kuti bao bayebi histoire va changer en te boye Paris bobeti ba concert ozongi Kinshasa je me rappelle oyena bukana jaune carte jaune oyena carte jaune
Oh, bayebi na bango batala na bango ndeka bakiteti baboyaka na bango musala foye bakebele si bayebi na bango carte jaune na yana on a kin les seuls musiciens dans lequel c'est mobimba somba camion mutali boso na ke somba camion na Allemagne pas ba joli de grâce na mandu de vendeur na pesi mbote sika bazali pas de digest d'Angola na ke somba camion kuna na Allemagne na memyango na Belgique na ke tango na Vex na yo anga donc camion kotika na yeke ndeboye o ba musicien bakimi aïe vela kosa enoki vesiza useni to ba benga ponga papa ngai vraiment eloko na félicitaka mingi monstre azala na confiance na va zonga kini atika biso awa benga na benga bango na kino soma kamino ba pesanga na passeport on a na ba visa na kati na tambula na ngona kina na ngoti ba Allemagne ba Belgique na taba car na mai mais ntombo na esprit okimate na kimate na zonga ki sasa parce que wenge ezalaka wenge mais tant que bandaka okola mutu tuna vie na ye na boule na ye surtout tozalaka baidola wenge wana tokoa ah ouais tobandaka orevango et puis pite ezalaka ke wenge bafinga batu fort faut beta pembe na ventoni parce que musicien sont bêtis pembe na ventoni te aux autres musiciens c'est pas grave aux autres musiciens on a pas grade na autour mais le roi de la forêt sont aux pembe na ye yo moko comprendre que na vraiment de l'eau mon boy c'est ça donc si quand le roi de la forêt azali bambota ebele parce que na baksa pe force mo we pembeni na otambo na bakese ebele ça c'est to comme na bisoana to comme na bisoana boye besoin Kinshasa Bercy ou na voiture no ya jaune wana ya bukana ya et buka na boye bani et to ka boye Bercy au Bercy sali accident au Bercy a kufi wana nani nani bolo kinani nani bongolo petit na bongolo wae bongolo wae malgré tout bongolo trahira ngai bureau aumeli na bureau mais trahira ngai ma place wana ko na komi wana pesa pena souci ezala ideni ezala ki so kosa ko kufi maintenant tout ça là accident munene basi kati c'est ça tout ça là ba maman accident na kota na sa camion ya mapa ipak na bongolo ka wana pe na ye bongolo suna kati aka tala makambo et pourtant na yembelaka bongolo motema azoko bongolo motema te abongwana ti lelo kuda ko bande diable bongolo ko ne diable mabe tala ka ndima ya sacrifier fe na ke na prison ba ya bachanga ka bon o legacy les camé tout ça na ngote parce que comment c'est comment et c'est ngaka sala mabongo donc c'est ça toko mana merci donc et yango salara que et longola yo plutôt a révoqué un gros pour na actuana et bien c'est mais en fait ils allaient un problème pour ces on a peu comment que bato beta ba conseil biso président na biso azala na ninga système na mikilia bato bayebi système mo be mosa koyela problème mo koyaka et comment ki avaya kini faut ma bebele bila ochana lo na kini te actualité wana pe ya besia kufaka wana et puis ça biso force na ba concert to betaka na bikapi wana ele ka pe bien biso concorde bayebi baladi miyembe ba Nasdaq na wako Nasdaq miyembe Nasdaq tika la na poto pe concert na Angola to pesa mo to la di miyembe ouais la di miyembe donc wana pe na ba père na ngai na âge mais musique ils ont soda simbi mundu yo tout na âge te biso tout ça va ba musicien donc mais respect ça par rapport à âge donc c'est ça donc voilà quoi et ça là qui montre à lobby qu'il y a ça l'idée ba cotiser ya ba mbongo na ba mettre chou mboma batinda pona makambo ya kiserikei na ba gaita sanduku ba ntiringa papa bo ntiri carrière boy remplacer ya Rafat ya Afrique mobimba bon ntiri avant noli tala izana kati ya nzoto il faut na la tandeka discipline le roi de Bosono nous la discipline organisation c'est bien le roi humour comprendre oui ndeko na ngai papa ma mususu na moni par exemple les petits ça va vivante sous na otala na mona ba mo par exemple vivant yango no lui on aura bien eu ba kunji ba chaka timbele yombo engagé na mindeli bazo sala tout timba voilà merci mwana olongwe pa monstre d'amour je suis inquiété mbala moko côté pa ya
Ferregola na Jet Set. Monstre d'amour na Ferregola. Mais avant même Monstre d'amour, nous allons na Dream Team. Nous allons na Dream Team pas mambo de pas na manapesi mbote. Nous allons na Dream Team. Ça la mon orchestre no moko boye obeti bani. Ça la mon kambuke. Papa, pour ça l'orchestre ça va faciliter faut ça la mbo. On recruter badi Dikembes. Badi Dikembes. Makembes. Yo. Voilà le problème est Dikembes ça. Si la famille est bien dans la mikata na nti Dikembes. Bozaka famille nanga bato tout bosala nga mabe bosala sala nga mabe nga na sala nga na bino et puis boyebi ngai na sidika rapide et puis na seka nga pe rapide mais na tango bulundi na kota esprit ya boulot donc c'est ça tous allons na la dream team dream band ba Guimolé ba Zoebela ba Swetelesi ba Sampayo to beta wana na pa na mbango wana to simbite na monika eza cha kilo ba Eric Masudi ale na longo wana na epaka obenga nzima. Mais avant, on a fait Jean-Tamé Manga de Awenge, na sala caisse na Wenge BCBG, na Milouz. C'est Rwanda Rigen na Bimaka. Jiba Mouniki, non, na Kouzala Suna, moi, Blaise Boula, Baza, moi, Moukiazo Bouaka. Il y a aussi Mbaté. Les gens t'ont gardé, on a ce qu'on a parlé, de comment on fait ça, plan. Vous travaillez là. Vous travaillez là. Il y a tout le temps qu'on a parlé, mais père, il y a Boyat. Mon père, il y a un homme, il y a un bossu, mon père, il y a un chef, continue, on s'en a Papa Nzousi. Alors, les musiciens, si le père a eu Frangos, Babeta a colo musique. Donc, on a rapide, pas, on a pas Kaobenganzembo. Pas Kaobenganzembo, on a fait un livre, tout le temps normal. Et puis, après, pas Kaobenganzembo, tu pas la Jet Set. Travail, ça m'a cassé. Je suis plutôt préparé déjà, générique, tout ça. Je suis faire une ambulance, donc voilà. De bonne charge album. Si. Merci à mon abatu mingi bakamwaki bakansele msusu merci auti ozonga il y a pas longtemps vous avez dans la team olongwaki ozongi mais bakamwe ndenge héritier à Memiosu na poto vraiment est-ce que tu t'attendais à cela? Bon, en fait bato belé balinga été na zonga mouvement surtout bato mingi ya la team balinga été na zonga mouvement muto alinga na zonga na kati ya la team wata ezaye moko la puruka bombo claque yende bena muto alobaki ki na lingi Bercy azonga parce que na yebi bakamunini onga na sala na Bercy donc makambize belé na to salité donc tozana kosa nostra et puis na pesi sou merci ya mingi pe na merci ya beaucoup na ye moko kala héritier watanable parce que ye muto alinga na zonga mouvement OK c'est ça là donc à l'axa pouvoir mourir autorité quoi devant ba fan parce que OK c'est wana eza le roi Wengete la team wata eza le roi Wengete ki Wengete so ba fan ba bona bango ba boy yango moni pe to bato ba rata pe ba makambe belé ya malamu likolo ya ba fan ba dirigeant na mouvement mais wana siko eza pena ki la kosa nostra soka lobi non soki mo lobi oui et puis oui na e pona Bercy bino mo bomone tout beta ba martira wa tout ça la ba conseiller be tout livrer na kisasa ba to ba comprendre que elo nini kosa nostra alinga ki Bercy azonga na kati ya mouvement donc c'est ça donc yimo to le bazan la dernier mot ya pona orchestre si en tout cas ba passer belé ba Hollanda biso en tout cas de partout nous saluons c'est également Magoza Nzungu hein l'intellectualisme Magoza Nzungu, on te salue frérot, l'espoir hein Congo a besoin de jeunes comme yo te salue vraiment en passant à travers cette émission Hollanda biso belé le vénérable le maître Choisi Matata à travers cette émission mais on a fait dans la calette d'abord c'est tout ça là na Jet Set d'abord Choisi Matata aibi là au moins après ça mbongo pas mafakala na bon non mafakala ko mbongo na été pardon Guilé mafakala na besi no bilele ya be banda na pari yango to somona na te pari yango uza pari ya kotaba soyo umene na pesi na mbongo Choisi Matata vénérable maître Choisi Matata ata kaya merci moi. Des fois, il y a ça dans ma fatigue. Il y a un paquet. En tout cas, Choisi Matata nanga. Oh maman. Voilà, la biso ébélé de partout. Choisi Matata également. Na PDG Tanguy Brice Lolendo, balobi bâti service.
bâti service PDG Tanguy Brice Lolendo. Mais là on a zoli la gano lui mais maman pas PDG ko pour choisir ma tata déjà na yebi na ngai mais PDG sikoyo Tanguy Brice Lolendo. ah ya Lolendo Rambo zoli la mabe mutatikala na charge d'animation ya Afrique mbimba partout dans le monde yé nazolela na kutana na ya Lolendo osala nga bien à ta mission donc voilà. Le PDG Tanguy Brice Lolendo également assis à Molex Aigle Noir Hollande Bisso en tout cas pas juste Simba TTC Mamé Miling Zemba tous peuplés en Betolo Hollande Bisso également merci ko ya Gobelisha vous êtes partout dans le monde en train de nous suivre Cynthia Maeta la couleur d'origine également Jennifer Maeta la pistache la maman de Sherazade et Jason que nous saluons à travers cette émission. Merci à moi. Lélo, nangai pena to faire comprendre à Batu. To sous la penza lélo. Mission nangai pena faut to beta pena mal solo. Batu à mon aka Bercy, c'est comme si Bercy a outil balamo on dirait plus a outil na jet set à faire rigola. Maison mère jet set la team jet set maison mère jet set la team libanga la team. Tiné lélo alors que Bercy à mon un parcours aussi. Parcours Moulaï makasi pas la monstre d'amour nangi pena lelo tozolo ba mais un moko illustré biso ba crime ya liboso sérieux wana ba obayebi nzuzi ouais Racha Bondo des fois manda la PCP champion Richard ouais Mbata maître Richard Moli na kimia Mbata tango ngi tala baba obayebi to en tout cas to bandi pena na école on est ngirenge Bercy à mwana azo boa comme ça animation na ba jantamisi lisimo si azo pesa ba cri si et tout bandela biso no histoire wana pena to beta ba obayebi to mais ba obayebi parce que ngandi vena mutu na olubango Rambo na sala banimateur belé na mbuka o bateli mama kasi o pena bomoni ke baza ba danger ngandi muna sala bango il y avait nanga kutu jantamisi pour ya père na père nanga ina chaki père na ranger na et donc na ila epé trop yemo pa epi et puis epé aloba nanga likambo na simbango tilelo ayepsanga yo za grand animateur partout na ndoki ndotika ba plan ye quand taloba nanga mwana mais bil pe na pesa epé ba plan belé na balusela ekutu na ba plan Bob Denard ebi Sukami Bob Denard ebi Koka Shagazula ebi Bob Denard Koka Shagazula ebi donc ba venanga JC Kandolo ebi ba papa na TJ Terence ba ebi ki ngai Bercy na zala na fournisseur na bimsa ba kri ko ba balo ba mingi ke ça créaté mais ba krio sala ba succès na ba okesa ba tu ezanga na sala ngo let ba kri ba bila yana ba Tuetu banu bani bana lulu wakadusha ni kunimato Bwanchini bakanisha baluna Ndulonda mujihindo Bwata tukasebone moro kadila Tulunda yezelu ngana zuangu na shanshangu Na yana nguna Tuetu banu bani bana lulu wakadusha ni kunimato Aboka nguna remix Na boka lango denar ganga Na boka ngu kutu na pa chanta Chanta lubi oh mais vous êtes crédible Tingabi na balu sangu Ezara bil. OK, nga na changer mon couleur. Na pesa bil bakri belé de na bando me ba plan ya pesi na mwana mbo achenga fufu na lie na restaurant na bango wana pour le pango na bango pesa la parking ya bakar. Na ngamba kimbango. Na kimbango wana kaka wana. Na Kingabwa. Na veni Kingabwa na Zande amoureux wana. Na pesa ba plein belé na Bodrick. Frère na biso mo ya Moulaï Bodrick. Et Bodrick pas à l'animateur pesa ba plein belé mais toujours on appelle ça bon ba conseil pour bango balingi musique mais balingi musique penalty mais balingi musique ba Bodrick ba frère tout travailler na bango balinga musique mais balingi musique tende musique eza donc na ocha boy wa kula zo comprendre que na balingi musique était ndenge musique sengeli zalela yango moni le biso to linga na biso ndenge musique ezalela ki yango ti lelo to komena ba étape to zana donc na pesi bato ba crier belé na sali pe trop donc eza na nini yo pesa pena bato ba crier moni ba plan ezala mingi so komi ko boka ngo koloba mutu mususu place ozala moi loko zo diminuer tu vois to komba responsable ermo na ko mutakaka mais nazo zonga na po na po bana ba koli bana ba komi na ba 20 ans donc na lingi so beta musique ba ventirité na pesa ba janta ba so désolé kelele bubuga zaza mini ye gauche ma me matala mala fuma droga mio ala mimi na ndanje deme ba biloko se belé e belé na pesa batu o bena Rambo o ngiringo te benga nga buda
dans o pena Rambo animateur pena ki soko tché to tché ba chaka tembe ti lelo bazomona na terre wala Paris ba chaka tembe na ngisi koto bandara ba cri na yo et ça la succès de Monstre d'amour jusqu'à la team Crio et Binisanga et banda pena pas ya Monstre d'amour. Monstre d'amour ils en asiba ouais wa kuna salela ngo na sidi akesi na sidi akesi on pa na Paris ya kwa kuji leo mboma anga besina gena peta banasi na gena peta banasi bandeko oka na komina peta banasi bandeko na peta banasi na mela ki masanga na liaki yo na peta banasi na bina ki mizika kitira baby ye kominga kosonga pale kominga kozonga pale bandiku uka na ibisi na titi kala malamu ngana ke pale na sia tomboki afashe asiliki na sia lingi na pesa kaka na asibayo iloko wana tangwe bima kaka ba batutu balobi mama awe sili Eclipse aye tout ngana ye tout yo lumba babakiri ya tout ala mama lumba babakiri et puis mbape na pesa Eclipse du Fox opakoli mafuta na pakoli mateka na pakoli la ba mateka lipa mwamba mais na féliciter Eclipse ça va quand même. Et pesa makam. Ça va quand même. Il y a un petit salaire na Monstre tali. Et ça là pena que Monstre moninga lobi non tipo yo. Tozwa eponga na sala pitese na yolo. Tozwa e bazwa Bercy nga na koma ofanda pena pa Monstre na pale. Et kanka wana. Si, et kanka wana. Je me rappelle bien. Na koma ofanda pena pa ka obenga nzembo na ndako. Ki alambi madesu. Sanya Bercy za wapi sanya Bercy ngwana. Donc apena na koma ka mwana palin. Nenga zozwa bana na biso lemira reflexi. Apesi bango mbote bana apesi bapusani bakomi mikolo mais naza toujours vient na bango wana bana ya obenga nzembo donc ngapela na koma lokola troisième mois na ve na parler pena donc ba mbutu so na bimi na retard na kengili azate faza ou fazate na sota mi mkolo mususu na yana sauter na ko kitagi na yemba tu vois ce que tu fais tu vois merci beaucoup na ono so yo sala pona ngai et puis azala fier na ngai azalaka fier nanga malgré tout oyo eleka esi eleka na bapichu concorde na pesi mbote esika azali azapa wa pichu concorde ouais azapi ouais donc oyo eleka kaka wana esi eleka ke Bercy akufa etunana donc ezalaka makama osalaka eloko mpenza oyo tolobaka mavana koma na wana na otunango rapidement mais okutaka animateur nani G5 osi azalaka te wana deja chipo oyo azalaka su te G5 azalaka te G5 bango balongwaka bakendanga pa V4 ouais donc qu'est-ce que ni ngana ka ekumaka na moment mo donc ya mabe parce que tant on peut que ngani so que c'est ngani lingi kwea leader a renforcer Fox na pour télé matonga moi ça joue renforcer Fox akutani pena mjomo bo et puis Bercy azape prima be o sangana ti cric allez totombolo kese pour que c'est tombo magaya mabe et yaka pena na moto osakana tetana ka tobeta ba Olympia de Paris plein batu batonda plein tina likolo allez pesa kana ikanga Paris donc ya osakana kuti ba o baebi histoire va changer en ngoti boye Paris bobeti ba concert aux Zongi Kinshasa je me rappelle oyena bukana jaune carte jaune oyena carte jaune oh bayebi na bango batala na bango ndeka bakiketi baboya na bango musala foye bakebele si bayebi na bango carte jaune na yana na kin les seuls musiciens dans orchestre mobimba soma camion motaliboso na ke somba camion na Allemagne pas ba joli de grâce na manu de vendeur na pesi mbote sika bazali pas de digest Angola na ke somba camion kuna na Allemagne na memyango na Belgique na ke tsango na Vex na yo anga donc camion kotika na yeke ndeboye o ba musicien bakimi aïe vela kosa enoki V6 a useni to ya ba beli na ponga papa ngai vraiment eloko na féliciter mingi Monstre azala na confiance nanga vazonga kini atika biso awa benga bango na kino somba kamino ba pesa na passeport nanga na ba visa na kati na tambula na ngona kinda na ngoti ba Allemagne ba Belgique na taba car na mai mais ntombo na esprit okimate nakimate
nazongaki sasa parce que wenge ezalaka wenge mais ntango tobandaka kokola moto tuna vi na ye na boule na ye biso tu tozalaka baidole ya wenge wana tokoti ah ouais tobandaka korevango et puis piti ezalaka ke wenge oyo bafingaka bato fort faut kobeta pembeni na ventoni parce que musicien so obeti pembeni na ventoni ete ozana musicien c'est pas grave oza musicien ozana bagrade na autour mais le roi de la forêt so oza pembeni na ye yo moko ocomprendre ke naozwama biloko moko boye c'est ça donc sika le roi de la forêt azali bambota ebele parce que na bakisa pe force mo we pembeni na ye otambo na bakese ebele ça c'est to comme na biso wana boye besoin Kinshasa Bercy ou na voiture no ya jaune wana ya bukana ya boye bani et to kaboye Bercy sali accident Bercy akufi wana nani bolo kina ni nani bongolo betina na bongolo wae malgré tout bongolo atraira ngai bureau aumeli na bureau mais atraira ngai ba place qu'on a reçu na komi wana epesa pena souci ezaka ideni ezaka kina sokosa kokufi maintenant to sala accident ya munene basikati c'est ça to sala ba maman na accident na kota na saka mine ya mapa ipak na bongolo ka wana pe na ye bongolo suna kata tala makambo et pourtant na yembelaka bongolo motema azuko bongolo motema te abongwana ti lelo kuda ko bande diable bongolo ko ne diable mabe tala ka ndima ya asaki fefe na ke na prison ba ya bachanga ka bon oui les gars les camé tout beau ça na ngote parce que comment c'est comment et c'est ngale ça la mabongo donc c'est ça toko marana merci donc et yango salara que et longola yo monstre d'amour plutôt a révoqué on a gros pour acte wana c'est à kufi mais en fait ezalanga pe problème pour série wana pe comment que bato bazobeta ba conseil biso pe président na biso azalaka na ninga système na mikilia bato bayebi système mo be mo sakoyela problème mo koyaka et comment que avaya kini faut ma bebele bela ochana lo na kini te actualité wana pe ya besia kufaka wana et pesa ka biso force na ba conseil to betaka na bikapi wana ele ka pe bien biso concorde bayebi baladi miyembe banazdak na wako nazdak miyembe nazdak tika la na poto pe conseil na ngola to pesa ngo to la di miyembe ouais la di miyembe donc wana pe na baza ba père na ngai na âge mais musique ils a le roi soda simbi mundu yo tout na âge te biso tout za ba musicien donc mais respect ça par rapport à âge donc c'est ça donc voilà et ça là qui montre lobby qui ya sali de ba causer ya ba mbongo na ba mettre chuba mboma batinda pona makambo ya kiserikei na ba gaita sanduku ba ntiringa papa bo ntiri carrière boy remplacer ya Rafat ya Afrique mobimba bon ntiri avant boy no li tana izana kati ya nzoto il faut na la tandeka discipline nous avons besoin de la discipline organisation c'est bien le roi humour comprendre oui ndeko papa ma mususu na moni par exemple les petits vivants sous na hôtel on a mon par exemple vivant yango on aura d'ailleurs avec bakunji bachaka tembele yombo engagé na mindeli bazo sala tout timba voilà merci mwana olongwe pa monstre d'amour chose à guider oui malamon côté pa ya Ferrigola na jet set monstre d'amour na Ferrigola mais avant même monstre d'amour na sala na dream team tozala na dream team pa mambo de pa na pesi mbote tozala na dream team sala pe mo orchestre no moko boye obenti bani sala pe mo ka muté papa pour ça l'orchestre ça va fatiguer il faut ça la mbo orike ba di kembes ma kembes yo voilà le problème est di kembes si la famille benda na mikata na kanti di kembes bozaka famille nanga bato tout bosalanga mabe bosalanga mabe ngana sana ngana bino et puis boyebi ngai na sidika rapide et puis na seka nanga pe rapide mais na tango bulundi na kota esprit ya boulot donc c'est ça tous allons na dream team dream band ba gimoler ba zoebela ba souetelesi ba sampayo to beta wana na pa na mbango wana to simbite na monika eza cha kilo ba Eric Masudi ale na longo wana na epaka obenga nzimbo
Mais avant, on a fait chanter mes mangas de Wenge. Na sala caisse na Wenge BCBG na Milouz. C'est où on a rigé na Bimaka. Jiba Monique non, na ko sala suna moi na moi Blaise Boula baza moi mon kazo boaka. Ah et aussi mbaté. Les gens ta gardant na ce qu'on a parlé. Na comment on fait ça ba plan. Vous travaillez na tout travailler na alinga ko tutina ko mofana na parler na mes pères na boyaki. Mon père ya ndo muna le ali bosu ba père na biso ba chef continue au saranate papa Nzusi. À la musicien, si le père a une fragose, babeta on a ba colo musique. Donc na longwa wana rapide pas na pas ka obenganzembo. Pas ka obenganzembo ndia fungule la nga livre. Tout en yango normal. Et puis après pas ka obenganzembo, toye pas na jet set. Oye pas affaire rigolo na jet set. Place au penza tolo ba penza o et affirma qui sous berceau espace et o penza et tombola o mingi. Obanda bango mabe. Invitation à ardoise. Mais avec divin. Invitation en bois. Netika kabasali à mon Joseph Tata Moboko Léaïs. Grand menuisier. Invitation en carton. N'a pas follow lango. Jardin de Dieu. Invitation à boy. Bongo ya mukolo fait tilata mabe. Maison divine. À bossa liminete. À Tchelibinobe promotion angolais à Pamba. Maison Given. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow.